E e e e aye mama oyo ayebi kofanda na bana, mama malamu, tala evandeli na ye, mwasi ya motema pembe, maboko pembe, la reine Nzinga, mama oyo ayebi kosolola. Balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso. Soki orate etali yo e, o nayokaki te, o, o namonaki te, tala ye wana mama kitoko, evandeli malamu, la reine Nzinga. E ba fidèle la reine Nzinga, e ba fidèle la reine Nzinga, ba ami na nyonso ya Facebook, eh la reine Nzinga opesa bino ba mbote, eh ba mbote, ba mbote mapai bozali. Eh bon, tobanda na ba mbote, po moni kobanda mbote ezalaka bien. Tango nde nayebisaka bino kaka soki olamuki, pesa ndako na yo bonjour. Soki ozalaka yo moko, soki ozalaka yo moko, pesa ndako na yo bonjour. Po ndako yango ebatelaka yo, à part Nzambe. Nzambe abatelaka biso, mais ndako pe protegeaka biso. Tango mosusu mwa lisasi moko boye ekende na miri pa ekwei na libanda esauve yo. Soki bozalaka na mwasi na yo pe na mobali na yo na kati ya ndako, pesa mwasi na yo bonjour, mobali na yo bonjour. Soki bovandaka kaka na bana, pesa pe bana bino ba bonjour, po ba bonjour yango nde eh, efongolaka vraiment mokolo ya moto. Eh, eloba nango frère Patrice. Bonjour, bonjour, po bonjour nde yango efongolaka ba nzela. Eh, eloko la reine Nzinga ye na banzi bozomona te mikolo kaka ki africaine, mikolo kaka bilamba ba africain nde bomona kaka molie Vincent boye. Eh, boye kaka naozwa yango na vanda yango oyo boye kaka bomona mpe na kotelema me lelo te naye na kotelema te na kosala kaka ke nakolakisa bino barobe na ngai nyonso oyo nasili kotongisa epai ya sere na biso efragile efragile sunda. Eh, ye nde makambo, eh, ye nde makambo. So nasali mwa video oyo eza ke na eh, libaya na ngai nalataki na feti. En tout cas bopesi nga bapoint, eza na bato ebele, basere ebele. Nga kanisa kuna na Facebook na basi bazalaka te, eh, nakanisaka basi bozalaka te, bobomama mpo ya nini? Eh, baninga na nga basi bobomama na Facebook na nga pourquoi? Naye komona bokomeli, bokomeli nga bamessage ebele: la reine, la reine, modele kitoko boye otongisi yango wapi? Modele kitoko boye otongisi yango wapi? Natongisaki yango epai ya sere na nga Efragi Sunda. Bota likolo kaka awa ya video na nga oyo, bokomona sikoyo natie nkombo na ye. Bofina kaka wana, bofina kaka na nkombo wana tia, ekobimisa bino mbala moko eh, Facebook ya sere na biso Efragi Sunda. Eh, ye nde moto alati ye la reine Nzinga na feti wana, nde omonaki la reine Nzinga abimaki takas, eza ye nde moto alati ye ngai. Eh, après oyo mpe bozomona, bomona make na, na telemi te, eza robe eh, eza mwa mokuse. Soki olingi ezala molai, yo kaka motu mpe atongeli nga, eza sere na nga Efragi Sunda. Eh, ye nde moto asimbi la reine Nzinga. We modele oyo bomona, eh, sere na nga moto asimbi nga, nde bomona la reine Nzinga mikolo oyo akomongela. Eh, bilambo mpe ebongisaka biso, eh. Eh, bilambo oyo ebongisaka biso ko tolataka bapantalo, omona ekangi yo, ah, babilamba mosusu omona ekangi yo, donc kitoko te, eh? Botala sere na nga, natelema na mwa moke nalakisa bino. Botala, bomona ti bomona napusa mesa, eh, ndenge ya bomona eza sere na ngai Fragile Sunda, ye nde moto asali mpo la reine Nzinga zala iningi moto atongi ndenge elambo oyo omoni oyo nyonso etongami kaka pa sere Fragile oyo. Vraiment aza na posa nango. Botalaka likolo wana, bomona, botala likala, bomona nkombo na ye eza wana. Na basere oyo bozwaki courage ya kokomela la reine Nzinga, eh, botala kaka na mire wana, bomona nkombo na ye. Eh, asengaka mpe prix ya bien, prix moko ya bien makasi, osepela okote pene otongisi elamba, ozwi elamba, omeki, olati, otali kaka yo moko nanu ndenge okomi, poids oyo okomi nango na mbongo oyo okofuta. Ah, soki okaniseli ye te, okosi. Soki vraiment okaniseli ye te, seke oza motu mabe, eh, oza motu mabe. Atongi tiango na motuno, ata oza nango sikoyo te, mais kota niongo, kota kaka niongo. Jour okutana na ye, kado moko opesa kado, po prix oyo asengaka, asengaka vraiment prix ya bien. Tala kaka moto atongaka kitoko boye, mais azosenga baprix moko ya malamu. Eh, bandeko na nga oyo aza na posa akende kuna, so omoni ke ah, nakokende ndenge nakokende, bokontate la reine Nzinga, aketika bino kuna, nayebi nzela très bien. Tokende eh, motuka eza nango, tokende toketika bino botongisi elamba epai ya sere na nga oyo ya motema, oyo nde azosala mpo la reine Nzinga azala taka batai na biso ba la reine. Esengaka kaka fo kolata kaka babilamba moko boye mpenza ke oyo mpenza baafricain. Ntango olati yango mpo bengi mpenza sere apoi. Nakosi, nakosi te? Ok, en tout cas bamerci mingi vraiment. Mwa verbe moko ya moke nayeka awa mpona kosala mwa publicité ya bilamba na nga. Ntango batongeli yo elamba, obimi kitoko, bato mpe bakumisi yango, bon, esengaka mpe ke baninga mpe oyo mpe baza na posa nango, bango mpe batunaki yo. Baoyo bazali courage ya kotuna te, sala kaka video tia wana. Baoyo batunaki, bamoni, batali nkombo na ye, bafini, basololi, ekozala bien. Baoyo bazalaki na kwela, bango bakokaka kotuna te. Oyo baza lokola molie Vincelora te, na likolo wana numero ezali. Zwaka nkombo na ye kaka, fina kaka na kota na Facebook na ye, komile na privé, komile na messager, bokosola na bino, akopesa bino mpe numero na ye ya WhatsApp. Ye moko akopesa yango, comme ça boyokani jour, omemi bilamba na yo, akotongela yo malamu. Ase refrage eza nde nini? Ye soki oke pa na ye, pa na ye, azwi yo modèle. Ntango akozwa modèle, ye azwaka modèle nyonso, azwi ya modèle, azwi mesure, pardon, azwaka mesure, azwi mesure ya libaya, azwi mesure ya robe, azwi mesure ya pantalon, azwi mesure mpe ya barobe oyo esopana to oyo ya mikuse. Ye azwaka mesure nyonso mbala moko, akomi na papier. Omoi ndenge asalaka? Azwaka mesure mbala moko, akomi na papier. Sikoyo jour elamba no ekosila, kende omeki elamba na yo. Soki obiki na kokende te, tinda adresse, akotinda yo na poste. Mais bongisaka mbongo ya poste na yo, kotala kaka, akotinda yo na poste, omeki elamba na yo. Soki koki yo bien te, oyebi se efongola esika boye. Mais ye atongaka vraiment neti neti, même oye monene, elamba ngo ekokoka yo kaka. Omoni malamu na ye nde yango wana. Okoki no kokende te, ozwi liputa na yo mpe otindi na poste, bamesure nyonso otika deja kuna, otiki, otindi na poste, azwi liputa, afongoli kaka ye na ye epai ya bamesure oyo azwilaki yo. Soki ya mokuse, atali mpe jupe ya mokuse, mesure azwilaki yo. Soki ya molai, esopana, kotala. Donc ye bamesure nyonso ezala deja kuna. Yango wana, bandeko na nga, oyo nazoyebisa bino, nga molie Vencedora, boyebi nga, naza mwana mwasi moko nalobaka vérité. Nga azala na moto alokuta te, mpe nazalaka motu moko tout droit. Nga so nazoyebisa bino likambo, bino bomonaka na nzoto ya molie Vencedora. Tala ndenge esimbi nga. Eza nango, eza nango mwa mokuse, ya mwa mokuse. Nga nalingi nanga bongo, nalingaka nga mwa mikuse, c'est bon. Ouais, oyo mpe alingi ya molai, akotonga. Ye atonga seloka ndenge yo olobi. Soki ya molai, ya molai, olingi mpe ya mokuse, ya mokuse, ndenge kaka yo moko olingeli. Ye asalaka ndenge baclient balingi. Eza te ke okei kuna, o te, ya mokuse kitoko te, ekobongiso te, ya molai ekobongisa. Non, soki olobi ya mokuse, ya mokuse, olobi ya molai, ya molai, olobi mpe esopa na Marie Misamu, akosala yango selo yo moko ndenge olingeli. Eza te ke apondela yo boye boye, non. Mais oyo nde ye moko aponelaka ye mpe ke la reine Nzinga, la reine Nzinga. Tala kaka la reine Nzinga, bilamba boye nde oyo abuka mapeka, ebongisaki makasi. Oyo nde ye moko mpena aponelaki nga. Bomona ti. Ok, nasuki boye. Oyo mpe naza te na feti, baoyo mpe bazwaki courage te, eza kaka ye sere na ngai ya motema oyo nalingaka mingi. Merci, wana tokutani ti. Merci, bayo.